Bonjour bandeko balandi ya Gilmas Music Channel, nazopesela bino ba réalité oyo baza kobomba bino mpona makambo ya Ferre Gola, U Arena, Ferre Gola, Accor Arena, Ferre Gola boye na boye na boye. Bandeko deja na ebandeli bomona ete Ferre Gola aza ko s'éparpiller. Ba communicateurs na ye baza incapable ya koloba verite place nini nde baza ko produire ye. Soit eza Accor Arena, soit eza U Arena. Toyebi na minute oyo bakoki kolobela U Arena po deja année esili oyo efalaki bapesa oyo punition bapesaki ye na U Arena mpona incapacité ya kotondisa salle. Punition yango esili deja, année ezokende, punition ezosila mpo U Arena année ezalaki ya novembre. Lelo soki deja tokomi na année na tokomi na minute oyo, c'est parce que tokomi deja na novembre, année esili. Yango bomoni baza kolobaloba, bakomi kolobela makambo ya U Arena. Bandeko, tozonga, tokende, tozonga, toloba ba vérité, totia ba point na mesa. Fally Ipupa mpo abeta U Arena, tomonaki ba prouesse asalaki, ba concert, ba concert esi ela. Ferre Gola mpo abeta U Arena, toza na silence, moto ata moko te aza kosollicite Ferre mpo na ba concert. Ferre aza combien d'état na Congo? Même petit concert na Congo, Ferre aza incapable ya kobeta concert na Congo. Nayebisaki bino, Ferre azelaka date ya Fally mpo atia date. Ferre azelaka Fally Ipupa asala mwa makelele na réseau sociaux mpo aprofite na makelele wana. Un musicien qui n'est pas sollicité, bazokende koloba kobeta U Arena. Oui, toloba, tosupose ke akobeta U Arena. Qualité nini ya miziki oyo Ferre aza nango oyo ekomema bato na U Arena? Bacapacité nini artistique oyo Ferre aza nango mpo akende kobeta U Arena avec baconcert na ya malili wana? Baconcert ezanga ebandeli, ezanga suka, concert ezanga introduction, azoyemba sans état d'âme na kati, nde moto akokende kobeta U Arena avec tout ce que Ferre a fait na makelele oyo eza kosoutenir ye, makelele ya Fally? Azala incapable ya kotondisa Adidas Arena wana. Tozolobela makambo ya Paris. Aza incapable ya kobeta Accor Arena. Bayaki na lukuta awa, esali kutu semaine moko te, lukuta ya Accor Arena. Nalakisaki bino ke makambo ba 45 000 wana eza lukuta. Lelo sika mpona kolukisa actualité, bazolinga baya na makambo ya U Arena. Bandeko, toloba, toloba te, est-ce Ferre aza capable ya kotekisa, ya koteka 40 000 billets na moins de 5 mois oyo bazoloba kobeta soki na bamois d'avril, mois d'avril? Sika ata so awa tozoyoka bato bazoloba balingi batiela Ferre, Fally Ipupa libaya. Mais Fally, bandeko, Fally asi atekaki, asi asalaki sold out. Boteka, botondisa, Fally akobeta ya kotondisa stade wana. Ferre aya kobeta, aya kobeta te. Soki ata Ferre atie date mokolo moko, ekosala impact ata moko te, mpo Fally asi asalaki sold out. Soki bozo comprendre te, ya Fally eza guichet fermé. Le premier Congolais oyo bozobenga mwana makelele kobeta guichet fermé na Stade de France. Irene Mabweni, napesi yo mbote ya trop, ndeko na nga Patricia Duarda, Christelle mm Christelle, bino tu napesi bino bambote ya trop. Bandeko, tozala nanu normal, tozonga nanu, tozonga na mémoire ya kibomoto. Avec échec ya 2500, soki Ferre abeta, baba anilaka concert na ye ya U Arena mpo na 15 000 place, tolingaki tocomprendre. Mais na 2000 soki 600 place, mais après un an nde akokende na combien? Toloba akobetisa ta mosusu na 6 000 be 10 000. Bandeko, Ferre na soki na Angola ayembaki makambo nini? Makambo ya barideau. Awa makambo ya rideau, soki ake na U Arena, ake Accor Arena, barideau oyo azalaki koyembela bato ekozongela ye. Ferre aza lisusu na bato te. Bato bazalaki kosoutenir Ferre basi bazongizongi na baplace na bango. Soutien ya Ferre ezalaki kaka mpo na komatisa ye mpe mpo Fally azala ye moko te na compétition. Mais tellement que malgré komatisa Ferre, ina Ferre yango aza na vision te. Mutu baza olinga kotia comparaison na ye aza na bavision ya mosika mosika. Ferre aza nano kobunda na ba na ba Adidas Arena. Moninga aza kobeta, aza ko, Ferre aza kokende na bakombo, mais Fally azokende na baquantité. Tola salle Accor Arena 20 000 place. Est ce que Ferre aza na capacité wana? Kende Adidas U Arena, ebakata ya ndako. Est ce que Ferre aza capable vraiment kokende U Arena? Tozala nanu bato na miziki wana. Sika bamusicien nini nde bakokende kuna? Bamusicien na nyonso babimaka neti bashege moko boye. Musicien ya malonga oyo aza na forme aza te. Ntango totalaka bamusicien ya Fally, botala bamusicien batelema telema, mibali baza wana. Ozotala podium, ozosepela, osatire eza wana. Botala bamusicien ya Ferre avec bailunga, bamusicien moko ya mike mike, miso bazalaka wana ya kokondakonda. Nde bamusicien Ferre azoloba ya kokende kobeta na bango U Arena. Tala, il faut kozala mpe logique quoi. Ye moko Ferre akozala stade, salle ekomela ye mpo na moke na ye, salle ekomela ye makasi. Ka musicien moko boye ya moke bozolinga kokomisa on dirait soki ndenge nini. Ferre aza na vision te mpona kokende kobeta U Arena. Ba akoki kozwa baproducteur, bango moko bakoregretter parce que azwa déjà producteur, eh. Eza lelo te nde azwi producteur. Producteur nini ase retrouve epai ya Ferre? Producteur nini ase retrouve epai ya Ferre? Bandeko, bango nyonso balelaka na kolela, à part bachiffre ya lokuta oyo tozalaki komema na réseau sociaux mpona kopesa ampleur. Tozokosela banini, ba streaming lukuta. Ngambi tozali kobema biloko wana ya bastream oyo abeti 27000 stream mpona na place na 5 $, oyo asali soki lukuta. Botuna ye soki eza ya solo, alakisa baimage ba wana. Ezalaka te. Biso nde tosalaka yango kaka. Oke na YouTube, obandi kocréer créer makambo, olakisi na bato kaka mpona kopesa ye force. Ye moko Ferre ayebiki atikala jamais kosala makambo wana. Sika soki tokómi na niveau ya logique, sika logique, parce que na U Arena, Accor Arena, makambo ya lokuta ekozala te. Adidas Arena 7000, bato mpe baza kotonda te. Tozolobela 7000 place oyo eza 10 000 te, eza 15 000 te, eza 20 000 te. Tozolobela 7000 nde bozotutela tolo. Nano bomeki 20 000 place te mpo bokende na 40 000. Bandeko, soki botie rideau te, soki bonini, bolouer moitié salle te, toza kaka awa, toza kaka awa, tokotunana eloko ata moko te. Bandeko, eza wana, Ferre Gola akobeta concert te. Eza kaka actualité ya Fally, bazoluka batia mpe actualité, balobela mpe Ferre. Actualité ya lelo, à part Fally moto azobeta makambo na ye, Werrason aza, baza kolukela mpe salle, soit Accor Arena, soit autrement Bercy, soit U Arena. Bato ya Ferre mpe bazolinga balobela bango na même chose, bazolinga basala compétition. Bomibanda komituna, Masai Production bakende koproduire Ferre, batika Wera. Nani mutu na toloba nani aza productif entre Ferre na Werrason? Nani mutu aza productif na marché? Sika Masai batika moto aza productif, bakende na un produit oyo azalaka sollicité te. Nani moto aza kosolliciter Ferre Gola awa? Bandeko, batika babiloko ya lokuta. Ferre aza sollicité te. Ferre aza donc motu moko boye aza kovivre na mopepe ya Fally. Sika mopepe ya Fally ekomi mosika. Azalaki na kovivre na mopepe ya Fally ntango Fally azalaki pembeni pembeni. Mokolo Fally abendanaki pembeni ya Ovo Arena, akeba Accor Arena, ake U Arena, bosi boyoka Ferre aza komeka kutu kokende koze kuna? Bosi boyoka Ferre azomeka kutu kokende kuna? Na France eza kaka Stade de France te. Na France bastade eza ebele. Bafrance ya Paris Saint Germain ezali, bafrance bastade soki ya Charles soki nini ezali. Stade ya Paris Saint Germain nde ya monene, deuxième monene, eza na 48 000 place. Ferre, soki oza mobali, kende kobeta kuna. Kende kobeta na 48 000 place parce que ozoloba, ozolinga kolakisa ke yo mpe okoki kobeta. Tika koembrouiller bato. Fally, Ferre, tika embrouillement. Si tu es garçon, va jouer na Paris Saint Germain, eza stade eza kuna. Bandeko, bopartager, bocommenter. Naza koya na badétail kaka na kati ya baémission. Nga mutu na bino Gilmas.